te alanda nga tchala mwana na mubali na ndumba na Claude Machal na ufinga te tchala mwana bina mutakala na bakola ya mutakala mubuto alubi jamais oyo kobina mutakala wate zoba oyo babokola ka mandefu ayeba ke lokite ayaka mukeru kula tonga na ba ikumba ya ngombe $100 ya mona kate le premier retrait bilambaka ya ngomoko na nzoto na sili na mbula kaka wana ila kabile se ndumba tchala mwana pe ndumba tozoke na gratitude pour yeba ke tchala mwana utaka wapi. Bonjour papa journaliste mona mboka to ko batuzemba ko tena mto politique ya imboka to parler sur la situation nza ke base ça va, merci journaliste. Moi, vous êtes licencié, vous avez un beau tangi, mingi, bokoli, vous avez maillé les belles. Mais na linga to koma na concertation il faut to kota na makambu ya chala mwana chala moto koma president eh ah boy c'est to kota makambu chala mwana na zo kota siko na concertation ndengo lobi wana félicitations pona mituna na yo mena ko sepela ozwa ka ba image tete reposé po ba oyo bazali banda ya mboka na Europe, Asie, Amérique, Afrique balanda masolo tozolo ba oyo puisque masolo oyo nde evandi si Congo na minute oyo Congo ekimi kimia lokola biso ba pasteur ali ndingo moningai awa babenga nga koko le koko ya IDPS naza président parlement debout titulaire asigida adjoint et ya yokason na 10e mairie awa na 10e mairie avant on matana mesa olo beza la Augustin kabweza la Jean-Marc Kabunde se pasteur ali nous avons dit que nous avons dit que nous avons concertation. Papa, concertation est comme biscuit quick. Ah? Et comme biscuit quick. Bombo Alaska. Et le qui lipa nanguba. Ah, on a mini toy. Ozo ko concertation et comme il go la fumbwa na kwanga bakongo ba sepela kanango et comme il go la bitoto oyo batu balinga kolia et comme il go la pondo baluba balinga na fufu na minute oyo mututu akomi ko avie loko wana président asala ki loko wana na makanisi ya yemoko oyo salmon nambongo ebela senga kanzambe pesangai sagesse na bwanya na kambamboka yango Félix pe asenga ki sagesse na bwanya ya consultation wana c'est-à-dire igno sacré na minute oyo papa na ngai za journaliste oyo bazolanda biso na mboka mobi mokili mobi babalan e komi kitoko awo wapi mwaye elengi souci na biso ezalaki ke ba congolais oya bingami congolais oza na mangwele aya awa soit mangwele oyo aleka na consultation wana puisque ndeli kamwezo vansa congolais pona ku séparer ba étranger na ba congolais nde umoni ba congolais bazoboya e ba bazolinga yango ba étranger bazoboya yango c'est-à-dire na minute wa de chemin de susu tozokende e recensement ba congolais ba sepedi ba étranger ba boy nde umoni facha a convoquer le roi na ijo sacré na mukuse. Amen, amen. Yesu. Martin Fayulu, journaliste Martin Fayulu n'est pas, il n'est pas nzoko na Congo. Ndoko. Non. Toza la malembe papa. Toza la malembe, toza la débatte, toza la malembe bayo bazolanda chaîne no ba s'abonner belé. Pour oser la compenser bango ba information lokola président Blaise Aouti Kolungwa awa na lobby na Congo Martin Fayulu azanzo côté aza Lyon te non to boy yango ngai pasteur na boy yango non na Congo to yebike banzoko o batikalaki o basale ki Fayulu bazaba tumi bale oh, basala qui fayulu a commandé lelo aye bana ezali Moïse Nambemba papa nangai nazo biso vérité lelo babendani fayulu aza wapi fayulu azali député yemoko
Ako koma nzoku munene ndengene. Muzitu. Akimiye. Atikaliye moko. Ao tuzana Moïse na ba député belé. Mbemba zana ba député belé. Mefalu député ye moko nde kandida. Ye de moko député. Ako koma nzoku munene ndengene papa. Toke nena busolo toye bisabazai libanda mboka bayoka. Na lingi otuna ngami tuna. Na koko peso vre, verite. Pwana bayo bazali banda basala ni bayo. Tala nanu. Avant na koma kuna na lingi na tanga koma na itemena kotanga ye. Soki pe ako yeba pastera ali. Na zo matisaili kamote. Nani boketu. Ayaki azo beta banzete. Ako misaki fati. E nani fayulu. Lelo boketu azo ngili fati. Alubia azafu mutu wa pamba. Boketu. Ako misaki fayulu. Lelo azo ngili alubia mutu wa pamba. Yanguna ebisio na mboko yo. Fayulu wa ngolote. Efase loko wana. Olandi batoba lobi mutu wa bimisa. Genève, ezafati, muntu abimisa la muka kombwa na ezafati. Toke ndina masolo na peso makambu, batoyo ya libana mboka bakoko tia na matoyi. Papa na ngauzolanda, failu se zero, failu alubi march au, batoboli bapine ya mutu kamisato. Pi mutu kapeyo ifoye ba mutu kanen vatira pamba. Failu alele, bazo isa pine na ngai abosa ni march. Na ibite sozolanda masolo wana. Failu abosa ni march. Batoboli bapine misato ya mutu abosa ni marche. O babazo ni sepine na fayulu se zero pona biso. Fayulu pe, batu basala fayulu za papa ichen. Oyo biso bapase realito pese kombo, soda di peple. Na ibite sozo la anda bien. Zwa ba imaju wana bien. Fayulu za imopazia ichen, biso de to pese kombo, soda di peple. Eza mutu mususu te, ba yeba ki fayulu te, batu ide pese nde ba yeba ki fayulu. Batu ba yego yeba ke fayulu wa yeba neza Moïse na mbemba tan Félix to sali Genève Lamuka. Lamuka mu fondateur se Félix. To za kuna tena lina ibisoma solo to kende na consultation ya mukonzi ya mboka. Pwa na ibisoma solo nezo kende puisque ba nani na biso ko sila. Mi minute na biso ko sila. Na lina pesa yo exil na oyeba. Talanga bien pasteur ali naza koko naza déjà na 90 ans. Oui de âge 90 de âge dile le talent sur ya pembe naza koko likolo ya ba parlementaire de bo babenga ka ba o babenga ba journaliste ya IDP seza bisoka songo alemba kanyama alemba mubutu alemba oyo yokaka mutu ya mubutu wana oyo ya ndolo alemba eza bisoyo ya lelote ya una lina fungula yo toke na consultation présent abotami nandaku ya nzala te nandaku ya koluka pantalon na sabatu te abotama kuta biloko ndandaku ya kolala ya kitoko na mitukezo zela ye na ibite sozo la nanga bien na mitukezo zela ye mais étoile ezalaki na ye ke Félix Ndepre président muto apasule ki enzeleza Etienne Tshisekedi wa Mulumba comme Moïse apasule ki Josué Josué ayoko seba na Israël na Kana yango moko na Félix sikona minute ezabo Félix atali alubia sana tu mais ba peuple na ye sima na ba zolela ba kufanzala a convoquer concertation concertation c'est-à-dire union sacrée. Inyo sakre za pwana kusangi sabana ya mboka nyoso bavandi sa masolo. Kali telu mama yele bele, amoni batu bako deranje mboka bazaba nani, bazali nde ba ngolo ya minene. Ngolo ya minene wana bazaba nani? Ngolo ya minene wana se Moïse Katumbi na Jean-Pierre Bemba. Pwana minito oyu. Mutuazamba député Bélé Zabachi Lukwepo. Jean-Pierre même et Moïse Katumbi. Mais Fayulu ba député Bazabapi. Yé mouro député. Ndé Félix Alobi. Ba peuple va souffrir bo été des années. Toujours là l'anzala. Tom sur les apondés komika ka passe. Yé mouro Alobi na a convoqué. Na mayele yé mouro a sanxi na moutouté. A convoqué consultation. Consultation est anine. Ezalu kula moutouzo Bélé ou qui est pas docteur. Il faut zéro somme fiche, il faut zéro docteur à ça la nini. Acha ou ba mama bende, pour aller baki malade nini, yozana ya. Yango wan, lelo ayambi bango nyonso. Président Ali, toko ba toujours, tout le monde nous souhaite une grande gratitude, etc.
tiens la moine. Mais au cas de la citation, ou bien tout au combat. En tout cas, félicitations. Vous êtes licencié, mais vous allez vous vous êtes licencié, mais vous allez vous journaliste, mais vous allez félicitations, Mingba, il va vous dire que vous allez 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 vous dire Abimi musicien et à Kasai Kunanakana, Kasai Zaimi Bale, oriental na occidental. Abimi na Kasai occidental. Tant Abimi na occidental, Azaï na Libal, Chalamouana Boy Mobile, Akimi, Aki ou Vanna na Bidjan na Côte d'Ivoire. Tant Vanna na Bidjan na Côte d'Ivoire, Ale, Asali Banzem, Abimiao, na Kinshasa, Ayoko Bina Mutakala. Nazo biso vérité. Alandanga chala mwana na mubali na ndumba na Claude Marshall na ofingate chala mwana bina mutakala na bakola ya mutakala mubuto alobi jamais oya ko bina mutakala wate wana bazobenga mini nini forte kermesse mini mi kermesse na kananga wemba na chala mwana bakitina kananga chala mwana abini mutakala mubuto alobi oya ndumba bini mutakala bengani mini kermes soki wemba sala le vivant linga aloba makamuna solo ba oy ba bingane chala mwana ke ku vana Côte d'Ivoire metan chala mwana Côte d'Ivoire a continuer na kindumba na ye azandumba aboye mubali na yo kaka chibangu ya mushi mwana botala ye mwana moko aboye mubali wana po azanga kambongo tau ya bimi aboye mubali wana ndeyo kaka nzembo wa chibangu chidi mushi ucha ni wakanta paninga ni wana uzolanda azolanda ngabie a ke Côte d'Ivoire tau ke Côte d'Ivoire Kabila tangwa koti awa, chala mwana profite aye awa. Wana mubutu, akimia na never. Nazo kata bref, na batuba yebi histoire wana. Ma comprendre. Oui, batuba yebi histoire wana, se passe rali depes. Nana seja depes, oya kulukangana kupesa numero na ngasuka. Mubutu akimia na never, azono me, likuli ya premier mnise, yazo kima akende. Chala mwana atigali kukota awa, nasima mubutu. Kwa mubutu wabengana ipona kubina ya mutakala. Tangu chala mwana ke Côte d'Ivoire na bidia vandi wana, tangu kabila ye akoti. Tangu akoti abandiba nzembu. Lukula kabila oyu, mayela bete lisasi na talon akoma buatebo ye. Azaki na indumba banda kala. Bade kili kili mwasi moko te. Mutu abeta ise mayela yele. Mutu abandu ni general wana. Abeta ka Laurent Désiré lisasi na talon. Omona azako tambu la boy. Ah. Nazolo ba vérité la ndabola na bilili azako te hein lisasi ezwa yao mutu abete lisasi wana ezama yele yele siko chala mwana tawo yoki mutu akimi chala mwana alubia enemia kimi ayao tawo ayao akomi ko bina mutu ashi mutakala ko zwa ba rido azako ko mizinga bwa zolongo terma kabila zaki kabila Laurent Désiré oh Joseph wana bozo ben ameli champagne ameli basanga Avani na kita, chema kolo likolo. Ayoko mwana chala mwana zo bina. Nde alobi, lukula nzala mwaste na bala nazo wa chala mwana. Nde umuona ki, atinda batubazo wa chala mwana. Baye na chala mwana. Chala mwana zula na gana Claude Marshall. Bala na gana, aye na chala mwana. Tawa na chala mwana. Baluba babima. Te, akozo wa ndeku nabiso nde wana kinduma te foto balisa ye. Mutu wa balisa, chala mwane pa ya kabila Laurent Désiré ezali, kabata mwaja vite muluba ya mbujimai. Azali mwena mpiana. Nazo temwene trebya. Kabata, gentleman, mutu wa balisa, chala mwana ipa ya kabila. Tao kabila bali chala mwana, de chala mwana atikali mwasi ya kabila. Kabila se ndumba, chala mwana pe, ndumba. Tozo kene na gratitude pa oyeba ke chala mwana utaka wapi. Chala mwana za ndumba ya kala. Kabila kufi, chala mwana atikali. Tao chala mwana atikali, alubio na za mwasi ya kabila ya mukolo. Nde, oyo zoba oyo, baboko laka mandefu. Ayeba ke loki te, ayake ya mukelu kula tonga. Naba ikumba ya ngombe, $100 ya mwana kate, le premier retrante bilambaka ya ngomoko na zoto, nasili, nambula, kaka wana. Nde chala mwana lubina za mama na yu. Apuye ye. Basali bisala sala. Tangu basali bisala sala. Se pasera liki paru. So kyo kula kise upanzi imaji. Panza na zo peso verite. Nde kabila Laurent Désiré. Tala mukeo. Kingo. Omoni ba. Bandeko ili haka na fulu wana. Tobenga kango. Soki ba. Oyebya ngo. Bandeke oyo. Soki. Ya milayi wana. Bale haka na fulu. Kingo lukula ya kabila ya ngo wana.
Siko chala mwana alubi naza papa na ye naza mama na yo. Nde chala mwana kangami wana. Kabila pe zoba zoba urwande ayibi mama na yi papa na ite alubi o mama na nga yi ye. Ndaka wame chala mwana. Nde yoko yoko perumo chala mwana alubi na mela Joseph Kabila na sabatu. Na bilamba. Na ye mobimba na kati nanga muto akuboya Kabila azate muto akuboya Kabila akubomanga chala mwana. Entre ta za dumba ya Claude Marshall. Claude Marshall entre temps za ndumba ya Meje 30 nde yokaka Meje 30 na chala mwana babundaka toibi masolo na bango nyonso muto akukosa yo azate sikoyo chala mwana tikali wana papa chala mwana na Kabila batikali panda 18 ans oye bisabiso Claude Marshall a vivre na chala mwana a vivre na Kabila ya mwana mobali na a vivre na papa ya Kabila kufa gratitude et o ya zoloba oza ingrati ingratitude ekuta wa ingratitude ingratitude yebanga naza 90 ans lelo omo na muta 90 ans na ba igraza passe chala mwana ala na bato ya mboka balanda ekuta wapi lelo nde umoni totikali Kabila sali 18 ans manda na yesili Félix ba voter Congo mobimba azui pouvoir yo chala mwana olubio o basala akor aza ingratitude aboy ko tosa maloba ya muninga ngonani tusi auti niliotiki azo kita aza niliotiki azo kita echopiti suda aye ko botola mabele na Rwanda au Kagame nde mtu asimbi nda komi banyamurenge na Congo Kabila tuyibi tala na ntango utizamba na bikumba ya ngombe wana akomi na Pascal akomi na nazo peso reference omoni na masina sans fil so liki mutombo dikembe zana remo ko babenga ka arrêt tribunal arrêt betani baboma bangwa na désordre po bazai na baomba kongolete papa nazo ibso ingratitude kuuta wapi Félix azali awa na limité papa na ye mama na babo akosala koru na Kabila abatela ye po pesa ye nini yango wana nazo bisa chala mu azo commenter Oubia zo fondé azalaki na ina mbongo te Kabila pesi mbongo ayibi ya bakongole po Kabila yaka ni $100 Kabila ayaki maboko pamba ayaka ni $100 lukula Kabila pesi chala mwana mbongo yango wana chala mwana azoku misa Kabila wo apesi Félix akor pouvoir abate la ye lelo akomi e grand no ezalu kuta tolobi shi eza archifo e chifo eko simbate na minute so landi bien Kabila boko le mbite ako kali sosota ako mi pasteur ne mi milani ako mi diak shadari ako mi diak na mama bunda ako mi mama do mama mukombo le eglise zo Dorcas so ginani e simbate c'est à dire quoi Kabila akeye pa ya nani ishole utemi bazongi sambongo na ye sigoni neleki bazonga bavonda na dialogue ya sans nini dialogue ya nini Kabila bosa nini na 5 ans oya koya kozwa 18 ans kokie lokote ya ona lubi chala mwana masolo tozali zali tika buzoba ozali muluba ya kananga batutu ba yebi yo tika buzoba ozali ndumba obota pe mwana moko na kindumba toyebi ye mwana ya mwasi toyebi ovanda na ndako alibala te oboye mubali pwande likolo ya kozanga mbongo soki oanvie mbongo tika buzoba chala mwana ah chala mwana oza zoba Claude Marshall asambu isu azwi meja azwi na yo lelo bozana nini awo tolobi bo fachi beton Union sacré et vendi Masole za chintunga. Lelo Kabila atinde équipe d'avance na Lubumbashi. Nda minduki. Po baze la fachi babo mai. Metokangi minduki nyonso. Yeba ke Pharaon. Akanga motema. Po na kulibere ba na Israel. Suka mai emelakai. Se passe rali. Nazali awo na DJ Meri. So kulukanga ulukinga na za na DJ. Ntozolo belandeli kambo ya ritete ya chala mwana. Oya zolo ba Félix aza egoiste. Aza gratite. Aya yebe lokote. Yango tozolo bela tika biloko wana so kufi okokende libulu moko na Kabila mandefu merci président Ali.